Shalom shalom ba ndeko na ngai lelo toza na thème moko na partage na biso le pardon est une puissance qui libère ba ndeko na ngai nayaki kaka to partage ngai na yo pardon eza eloko moko ya motuya ndeko na ngai le pardon balobi sur la croix yesu masiya alobi père pardonne leur car ils ne savent ce qu'ils font Pourquoi Yesu Masiya na tango kaka ya suka alobi Père pardonne leur? Tango ba apotre batuni eh, Yesu Masiya, bongo biso tosambela lolenge nini? Alobi bosambela papa ya bino na likolo, bosala adoration, louange, mais boloba pe lisusu olimbisa biso ndenge biso tolimbisaka baninga. Ndeko na ngai naye koyebisa eloko moko na ntina na pardon. Balobi pardon ezali puissance moko ezali kolibere. Soki opardone moninga oyo asala yo mabe, okomona yo mpe okozala libere. Ndeko na ngai, kokanga moninga na motema eza prison. Yo oyo oyo pardona te, nayebi ba cas mosusu tokutana na yango ebele na vie, ta mosusu na vie na yo ba viola yo. Ta mosusu na vie na yo babotola yo papa na yo na mama na yo baboma bango. Ta mosusu na vie na yo baboma mobali na yo baboma mwasi na yo. Ta mosusu na vie na yo omona bamakambo moko okoki kopardone te, babengana yo, balalisa yo libanda. Ta mosusu na vie na yo moninga obanda olia na ye sani moko abotola yo mobali na yo abotola yo mwasi na yo parceke ye akomaki na mbongo mingi okoka kolimbisa te ndeko na ngai ma soeur mon frère lelo naza koyebisa yo le pardon c'est une puissance qui libère Pardonner mutu wana. Moto oyo okanga ye na motema, oyo aboma mama na yo na tata na yo, moto oyo asala yo mabe wana, oyo yo olobaka nakoki kolimbisa te, pardonner ye lelo na kombo na Yesu. Partage na biso ya lelo, pardonner ye. Yesu na croix alobaki, papa, limbisa bango, bayebi eloko oyo bango bazosala te. Omoni mutu wana asalaki yo mabe ayebaki eloko azosala te pe naza sur te ke a profita na yango. Ba romain tango babandaki kotia Yesu na croix tango batu ba, ba pharisien babandaki koloba crucifie ye bayebaki te eloko nini bazali kosala. Soki Yesu Masiya asengela nga na yo pardon Ebonga combien plus forte raison yo okolimbisa moninga na yo. Ndeko na nga tozomona toya na ba eglise sœur wana na frère wana balobanaka te. Sœur wana na sœur wana pe balobanaka te. Frère wana na sœur wana to frère wana na frère wana balobanaka te. Mpo na nini? Tozomona yo pasteur bandimi mosusu kutu obengaka bango su na kombo te. Tozomona yo mama pasteur oza na ba binemi, tozomona yo evangeliste, yo choriste, chantre, yo moderateur oza na binemi. Yo protocole, yo moto oyambaka bato, oza na ennemi oyo azo kokota. Monguna na biso ezali masumu. Monguna na biso ezali ba masumu oyo tosalaka. Ezali ma sœur te mon frère te. Tolimbisa bandeko na ngai ata moninga yango ayokisaki yo mpasi na motema ndenge nini. Kota na mabondeli, senga makasi epai ya Nzambe olimbisa ye ndeko. Eza important ya kolimbisa baninga po soki ozolimbisa te talaka mabe oyo osaka du jour au jour nzambe pe akolimbisa yo te ayebisaki ba apotre alobi bosambela limbisa biso lokola biso tolimbisaka baninga est ce que yo olobaka prière oyo olimbisaka baninga na yo Olimbisaka baninga na yo? Yo kutu moto ya liboso akoloba ngai mpenza he nasakanaka te. Ngai mpenza soko moto asakani na nga ko nalimbisaka ye te. Ngai nalimbisaka te ozobeta yango mpe tolo ndeko na ngai. Ozwi mpe loboko obeti ngai nasakanaka te nalimbisaka te. Ndeko na nga tika koloba ba langage ya lolenge wana. Balobi po yo ozala libere na pasi oza na yango, ozala libere na maladi oza na yango, ozala libere na pauvrete oza na yango, ozala libere na ba souffrance ozomona na se na moi. Po tozala libere nga na yo faut tolimbisa baninga. Limbisa ba parents na yo basundolaki yo ntango ozalaki mwana mokie. Limbisa bango. Pardonne ndeko na ngai. Balobi pardon ezali puissance oyo ezali kolibere. Ntango yo pardonne moninga te, ozali kati na prison. Ozali mpenza kati na prison, okangama na likambo moko, oboya kolimbisa likambo wana mpe basalaki yo kala kote yo okenda mpe opambolama na yo. Ntango mosusu ezalaki nzela na yo ya koleka. Mpe tomonaki Joseph, batekaki ye na baninga na bandeko na ye propre, babwaki ye na libulu. Mais ntango wana Joseph akufaki te, Nzambe apesaki ye bomoi, akendaki susu kopambolama, alimbisaki bandeko na ye, apambolamaki susu ya makasi. Ntango mosusu ezali nzela na yo ya bénédiction. Ekosala eloko te, eloko nyonso basala yo. Papa Nzambe, ma soeur, mon frère, Nzambe asala eloko moko malamu babengi cicatrice. Ekoki kotikala cicatrice, mais mpasi esi esila. Limbisa. Ntango mosusu moto abotolaki yo mobali, abotolaki yo mwasi, asi mpe azwa na ye mwasi mosusu. Ntango mosusu mpe yo poso obala na yo libala kutu wana ya malamu. Limbisa ye. Moto abomelaki yo mwana, limbisa ye, limbisa. Nzambe akopambola yo. Okomitia na prison te. Ntango mosusu ezalaki nzela na yo oleka mpo na mapamboli. Ye ntango mosusu amonaki, ahumiliaki yo, mais ntango mosusu aprécédaki yo na gloire. Limbisa ye. Limbisa pasteur wana oyo akosela yo ke yo oza ndoki. Limbisa ye. Limbisa mobali wana oyo atika oyo na bana, sundola yo. Limbisa ye, Nzambe akopambola yo. Soki yo ozolimbisa baninga masumu oyo yo mpo osalaka, bakolimbisa yo. Soki yo ozopardonner, balobi Bible ezo bakomesurer yo kaka na mesure oyo omesuraka baninga. Le pardon est une puissance qui libère. Libère-toi, ma soeur, mon frère, libère-toi. Bima na prison wana oyo okota. Onga basalanga boye, omilelaka kaka, okota na prison ya bainquiétude. Ozelaka kaka moto wana oyo asalaki yo mabe akufa, ozelaka kaka ekateli ya Nzambe ekatama mpasi ya moto wana. Mais yo, mabe oyo osalaka, oyo yo mpo osala baninga, soki baninga bazozela ekateli nango, est-ce yo okobika? Yo wana moto okoki kolimbisa baninga te, yo ozala kaka mosantu? Mpo soki yo oza mosantu te, eza mpasi mingi. Mais soki toyebi ngai na yo, ma soeur, mon frère, tokweyisamaka, parce que babi: "Le juste tombe sept fois, je le relève sept fois." Soki oyebi ngai na yo tokweyisamaka mpe okolimbisa moninga, okobamba kaka moninga wana mabanga te. Faiblesse eyelaki ma soeur, mon frère, akweyisamaki, aoffensaki yo. Limbisa mama, limbisa papa. Yo otelema kaka, ozelaka kaka Nzambe, omodisaka kaka. Bible ezoloba tomaudire te. Ya komona malamu te oyo asalanga te. Ma soeur, mon frère, bototika yango. Monoko na biso faut epambola mama malamu. Limbisa, ma soeur, mon frère, que ce soit problème yango eyeli yo, ngai nayebi te, ngai mpe oyo eyela ngai, yo oyebi te, kasi tomekana kolimbisa. Mpo balobi ntango tozolimbisa te, tozokɔta na kati na prison ya Satana. Tokocontinuer lisusu partage na biso sur le pardon. Tokoyeba ndenge Nzambe alingi tolimbisa mpo tofungwama, mpo topambolama. Shalom, ndeko nango. Zwa kimia kote ozali, mpe Nzambe apesa yo makasi ya kolimbisa baninga na yo ya.